Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Eunui! Embazie! Bilumbu ekulue! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kui! Tsai voka ntsai kui! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, lelo ezali mardi oyo toyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mfuma, Papa Mbenza. Ngai eloko nazosala makasi mibeko. Soki oza na papier, oza na bic, Oye kolobama lelo tolandela yango toyokani eh? Oyo ezali quatrième génération. Tata Nzambe mpe aningisi mokili. Tokosala ndenge nini makambo oyo tozoyoka tozomona na miso ekosila ndenge, ndenge nini? Kaka bango moko nde bakosilisa yango. Bongo mpe bongo te. Yango wana alobi papier bic ezala mpo oyo baloba na biso tokoma yango tobosana lisusu te mpo mibeko ezali lisusu te. Soki totiki mibeko pasi na pasi, tozomona yango lokola tokomi na malchance, kasi tozotosa Tata Nzambe te. Tolobaka tosa pe leta, na leta mibeko pe ezali, na lingomba na biso pe mibeko ezali, na totali oyo Tata Nzambe apesaka na Moïse wana mpe mibeko. Soki tozotosa na mibeko nyonso, ah, mpasi na biso ekosila. Oyo ezali nkamba Yelusalemi. Me bizaleli eza susu malamu te. Wana nde Nzambe soki asiliki, tokokimela wapi? Mpasi. Soki toza ko respecter makambo, ah, ntango wana Nzambe nde akosepela. Nkolo Yesu balobi na ye afutaka mpaku te. Azalaki kofuta bi aza kofuta te. Wana nde leta. Oh, tata Simon Kimbangu afutaka mpaku te. Ntango baye kotala mpaku ezali. L'etat baza kofundela ye makambo mingi. Oh papa Kimbangu kuna afutaka mpaku te. L'etat pe atindi ba soda baye kotala mpaku ezali. Tosa l'etat, tosa mibeko ya lingomba, lobiko na biso ekomonana. Tolanda oyo ekolobama lelo. Ngai nasilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci papa ndenge opesi biso nzela ya koyoka malekaka na 5 mois ndenge nini ba papa Balobelaka na ntina ya makambo oyo ezali koleka. Lelo na kati na lingomba, tokosalela yango na trois étapes. Ndenge papa alobeli yango.